yenga elubebele donka muzofana na ndaku tozalaka eza malamu mingi te bato mibale balaka na ndaku moko nkosi lisusu mpe moko nkosi moko kambu mopepele na ndaku moko aza nkosi moko azali kii maliki azali lendo na kaselo bonomona teke nga na kambu naza tia lendo me yaye azali kitienga yesu aza kitienga na lendo na kaselo nasi tomona so ndako ozali moko tia mbwali tia mwasi mpe tia ndako wana na ndako mpe soko